bonjour à tous nos téléspectateurs et internautes de Séance Congo Télévision. Je suis Doriana, la fille intelligente dans l'émission Nabino. Parlons-en. Merci à Kabouya derrière la caméra, à vous chers abonnés du Séance du Congo. Vous informer, c'est notre devoir. Pour les mater à travers nos émissions pour la Nabino, Matalimbo Kanabito, l'actualité de l'air pour continuer Kolobedango à travers nos émissions. L'actualité est à dominer. Les mbula o ebetaki mokolo malobi o ebomi bato ebele à travers cette émission tokosolola yango toyebi opération anti-trou opération ya kosala banzela tomoni banzela ya maternité pala monga kula ekabwani bandeko bakufi tokosolola yango à travers cette émission tokosolola mpe matali bandeko na biso ya grand bandeko bakokima bamort eza kocontinue bandeko bakimi na maluku bazovanda na bazovanda vraiment bien te vraiment biso tozosepela nzambe abateli biso tozokende bonane me bandeko bakofete lokola nayebi te soki na koloba nini lokati ya mboka na bango Congo e masolo ya kosolo ezali ebele à travers cette émission ozali na mike moko ya bakadre ya nuka lelo naye nde tokosolola toyebi ke tokitaki na ye mpe na terrain na matali situation ya insécurité na mboka grand bandundu est totambolaki na bango e lokola mokolo ya lelo tobengisi ye tokosolola mpe matali situation ya sécurité na oyo etali mboka na biso mbote mwana mboka. Merci d'avoir accepté notre invitation. Beauté, très content d'être avec vous encore aujourd'hui. C'est un grand plaisir de venir réfléchir avec les autres. C'est donc Yangwana et c'est mon maman ya vous appelez Naï. Qui la fille intelligente. Merci beaucoup ndeko Mike tope maintenant na ba bilili oyo bandeko basi bakangami na nzela mbule beti makasi et totala bilili moya kolobeza te totala bilili. Ici nous sommes sur la route Matadi. Toza sur la route Matadi. Route Matadi et Boukani, Bachina Bando Sala Moussala. Ils ont mal orienté Maï dans route Matadi. Donc c'est entre Matadi Kibalana en vrac, na Katika Tiwana. Nyomorobota là. Vous voyez? Donc entre Matadi Kibalana en vrac. Regardez ce qui vient de se passer. Donc la route. Il ne faut pas Moussala va chinois. C'est ce que les Chinois font dans ces pays. Vous voyez, les Chinois, place au Sala Moussala, donc ils ont mal orienté de l'eau. Et vous voyez ce qui vient de se passer. Donc c'est l'unique route. Donc nous sommes partagés en deux là, on ne sait rien faire. Voilà. Merci beaucoup Moïse pour la image, mon amboka, commentaire dans les années. Tout le ministre intérieur à Selo, à Kiti un peu partout, à l'ouvert au Kunda Bibendewana. Bato baza kolela bandeko na biso bakufi nzela malamu te lotiliki malamu te mbula mpe ebeti yai de mort ape na lemba place kovandi mbula mai ekotaki insupportable plus de 100 morts mona mboka réaction na les. Merci Doriana, mais je pense que gérer c'est prévoir. Okay. Mais nayoki na lisolo ndenge okobeta olobi ministre intérieur alobi ba kokunda bébé. Maintenant après avoir kokunda bébé bazo prévoir un. Donc ça veut dire que quand nous on venait ici pour vous dire que to komi na régime où ils irresponsable ba incompétent ba amateurisme tondeli bango
des fois bato mosusu bandoli yebisa biso ke non c'est la haine, la jalousie, batraita biso na bango nyonso bakotraite biso. Mais voilà aujourd'hui. Oui, moi je pensais que le gouvernement congolais doit nous proposer un plan d'assainissement et d'urbanisation. Okay. Mais bango baza wana bazo s'encaparer na kokunda bibembe. Mais bakokunda bibembe lelo, mais lobi mbula mosusu ekobeta. Baya kokunda lisusu. Voilà bato bakokamba biso. Mais aujourd'hui, il faut bailler la biso plan moko boyeke pour ceux qui mbula ebeti lisusu bato bakufa te. Pour ba oh déjà bakufa. D'abord, il faut voir que mbula ebeti ezali catastrophe babena o catastrophe naturelle. C'est normal, les gens ont besoin de bêta qui posent un dégâts. Mais oh il y a des biso na Kinshasa, ils ont sous catastrophe té. Ils ont qui est photo zonga na 2015. Moi na mbuka Adolphe Mosito à 6e tribune naïe. À l'obela Kinshasa l'enfer ou paradis. Ah mais quand il faut réfléchir sur la ville de Kinshasa. Comment les Belges batonga à Kinshasa? Batonga kangopo ezala combien d'habitants? Et aujourd'hui, nous avons combien d'habitants? Donc Kinshasa est comme encombré, est comme, comment je peux dire, surpeuplé, comme vous voulez. Mais dans surpeuplé, on a Kinshasa sur 100% à Kinshasa, il n'y a que 21% à Kinshasa où ils sont habitables. 79% ils sont non habitables. Donc il y a deux communes qui prennent 79%, la commune d'Enzélé et la commune de Malou. Où ils sont inhabitables. Donc aujourd'hui, ça demande que le gouvernement a extension, qu'est-ce qu'on peut dire, a désengorgé la ville de Kinshasa. Alors les 22 communes où ils sont encombrées, à Memayango, un espace où ils sont non habitables. Donc Maluku, na Nzélé. Il y avait aussi des projets, je me souviens, on a Nathalie Maluku. Des projets. Mais moi aussi, je ne parle pas en termes de projets. Parce que si on a qu'un terme de projet, trop comme à 2050, trop comme à 2060, mais moi, je parle aujourd'hui, c'est que le gouvernement doit réfléchir, c'est ça. Pour que bato akende kuna, l'État akende a urbaniser kuna, a tonga logements sociaux. Azo ba centre d'activité, lokola Victoire, lokola Matete, lokola Gambé, lokola Grand Marché, atongi ba Grand Marché kuna ba centre d'activité minene kuna, atongi ba logements sociaux, mona ke batu nyonso ba ça ali. Mais minito mutaza na Maluku, azala na Nzélé. Projet asa la COP na ville. Asa la COP na Victoire. Au moins que batu nyonso era au moins à distance on a ba coût ya transport, il s'est dit non. Moi na vanda koto ezati funa lukanda kuna Lemba, funa lukanda kuna Ngaba, funa lukanda kuna Makalamu. Donc aluka pembeni ya centre d'activité. Donc il y a des responsabilités à l'État. Mais voilà l'État na biso aujourd'hui à se transformer na ya kunda bibembe, ndinga kunda ki na matati kibala, lelo auzela kunda ba o ba auzela na pompage, pour pompage na oyebisa bino kala mingi te to kunda bibembe. Kala mingi te na pompage pour ba maman ba ko teka na prince. Ba risque o ba maman ba ko zoana na ebité assez l'auto ministre ni na ko kunda bango na son tongo bila. Mais lelo moi j'attendais depuis hier, j'attendais que ba isa biso que non. Sur le plan il y a assainissement, sur le plan il y a urbanisation, tout le monde tout ça la boye puis comme il y a puis moi bilou silence des morts. Or ils ont la responsabilité na il y a urbanisation, ils ont la responsabilité ils ont la responsabilité en Ngobila ba service na ba commune na biso. Maman Doriana, vous savez. Aujourd'hui, bateau ba bengi ba beaucoup mestre Oyo Félix a été nommé illégalement. Bazan a responsabilité mon aîné. Tu rejoins aussi Jekoko ndenga tongo quel président. Jekoko d'abord place wana telema ki a olobeza place na été. Jekoko place neza na Sea Mutuka. C'est un bon mécanicien. Hein, ceux qui donc place neza ta la ba moteur a Mituka. So Mutuka baby a koti na Sea Tali parce que domaine wana peneza domaine na yi. Domaine administration, ils a domaine na été. Donc moi je ne peux pas rejoindre un mécanicien. Ceux qui n'ont pas mutuka de na okende kuna. Je n'ai pas mutuka. Na okende pour qu'il y a simbelanga ma moteur nanga. Mais pour na makambu ya ko gérer yete. Donc nago mais je gouverneur azo ba anti trou azo bongisa.
Zéro trou. Zéro trou. Mais zéro trou, mais les lots de banit. Moi, je suis sorti na bango ce que bimi na poisson. Ba gaspiller mbongo à trésor. Ba gaspiller mbongo ba congolais mbongo ya yo mbongo nanga. Ba yibi ba gaspiller et tala le lobi sika nyonso oyo ba sala au zéro trou. Lobi na leki na victoire na moni pousse. Ba tie ba mi balé ba to avandi boyi. Côté bato bavandi côté bato bavandi bato mibale baotindika pousse na mai baokatisa bato place bandosala zéro trou. Quel soni ya mboka ya boye. Bilan nini opesa? Quel soni. Donc zéro trou wana eza échec. En terme ya bilan ya ntango bila sali tonge koko bilan na mosala na bango te bapesaka bilan place malamu eza bilan opesaka nango négatif mais yango wana kasi soki nalobi ke bilan ya malongo eza te seke eza négatif. Donc ezala ngobila ezala jekoko baporter rien pour la ville na biso na minute to dans situation oyo catastrophe naturelle esalemi place tokomona intervention ya autorité urbaine intervention na bango ezali. Qu'est-ce que Ngobila a proposé? Qu'est-ce que Jekoko a proposé? Sur le plan il y a assainissement, sur le plan il y a urbanisation. Qu'est-ce qu'ils ont proposé? Rien. Parce que bayebi na bango elokote. C'est pour on a otinda bango ba kende la 6e tribune Adolphe Mozutu ba komona nyonso pona ville ya Kinshasa sala ngo commune ko ngaba talaka monene ngaba ndenge zala wana mais ngaba izala plus de 2 millions ya bato bavanda na commune moko même au PP zate parce que to vivre pas na oxygène nous allons ndenge tala système à demi Dakar ndenge komi mai oyo zo ba lemba wana ezala ba commune ya ba intellectuel mais tala lelo ba lemba ekoma ba demi Dakar ba mai ezo ke place biso to kola ba parents na biso no timla mabulu non ba salite nyonso to sa wana ba yeba kundi est-ce que lelo lo lenge ba parcelle na biso ko ba ko timla libulu pour ba tia ba salite mais conséquences on est que donc c'est pourquoi on monique il faut ba désengorger ville Kinshasa na 22 communes ba mema côté espace ezali pour que ba mema yango il faut ba tonga basali ba centre commerciaux nde bato bakiti kuna mais pour le moment Kinshasa solution nyonso bakoya nango zéro trop ni ekozalaka échec ezalaka échec parce que espace ezali sous te et na phénomène ya exode rural et commis bato tout balongo ba province ba yovanda na Kinshasa et ba vanda sur le 22 communes seulement. Donc ils ont difficile 5 territoires tout le monde président de la République Maman tika somme ya munene les Jésus pona misala tika et bana ngana yebisa à part makambo to lobela moi je suis expert na évaluation des projets. Moi je finis à l'IEC, je fais sciences commerciales et financières mais na département ya fiscalité. S'il vous plaît, na kene wana. On yebiso ke projet à 145 territoires wana ezaka lokola projet à Chilegelou. Ezaka lokola projet à 0 trou. Ezaka projet à 100 jours et quoi porter loko moko té parce que ça a commencé depuis le mois de février si je ne m'abuse pas jusqu'aujourd'hui résultat ni les amis. Résultat exact parce que ils ont ba projet moko boye imaginaire ba projet moko boye pour que ba bimisaka mbongo ya l'état. Ils ont ba projet pour que peuple congolais a profité nango. Donc wana ko betanga li solo ya wana té parce que je maîtrise quelque chose sur na ba projet. Et loko exact. Et au belanga sous discours. Mais discours to moni yo moko oza mutamédia o mona ndenge yekuna olo ba député ba lali na bango parce qu'il y a rien de bon. Ake ko féliciter ba député na ba sénateur place oyo ba sénateur ba ozo ba $21,000 place oyo enseignant ozo 180,000 francs yo ke féliciter ba député état de la nation. Qu'est-ce que biso to nous est la solution pour la guerre ya est. Moi personnellement j'attendais que peut-être azo appliquer article 85 ya constitution na biso peut-être tout que na guerre na Rwanda parce que minute to tikali na option moko ya kusala guerre pour te libérer mboka na biso na oyo ki na annonce no annoncer makambo ya ba M23 na option moko to annoncer guerre mais to moni pe to na rejoindre kaka bayi M23 FARDC bande quoi EAC basangani pour la moto moko ba construire justement pour trouver des solutions et tout. C'est pourquoi les Congolais faut bailler que Félix Tshisekedi Tshilombo il n'est pas là pour la République démocratique du Congo. Il a dit ici qu'il y a renégocié na ba M23
te. Mais rencontre wana ba FARDC EAC bato nyonso basangani na Monesco eza nini tobenga ngoni sommet dialogue colloque nayebi te tobenga ngoni nana azokosa nani bakongole bango mo basala analyse nana azokosa nani ya lobi awaki pas de dialogue et Assemblée nationale peut les recommandations pas de mixage na brassage siko ndenge bako écouta na wana finalité ya masolo wana kozala nini peut-être ba M23 batika ekolo Congo batika bazalaki liboso wapi bazonga na Rwanda baza ba Rwandais parce que bango bazo négocier en tant que ba Congolais siko bazonga na Rwanda en tant que ba nani omona place to suka mbokelengi hein donc nana zokosa nani donc Félix Tshisekedi doit être sincère avec nous même pas voyage à Kiwana moi sincèrement parce qu'on a annoncé na enchaîner balamoko ba voyage à Kiwana est inutile parce que ce sont tala ba vrai agresseur pour la paix et la démocratie ba koluka bayi biso pe na Congo Amerika yoka na pour na peuple africain biso pe ezalaka te na Congo oyoka ndenge tolela na est oyoka ndenge tolela na bandundu et comité na Kinshasa parce que monique négligence ezalaki kaka bandundu mais minute oyo ezati na Kinshasa na maluku bato bakufaki moni le jour na Kishishi bakufaki 270 na maluku bakufaki 70 personnes ba décréter deuil national pour rapport na est pour na maluku ba décréter lelo Congo central au monde ndenge to comme envoyé donc paix ezate na Congo la démocratie ezate na Congo pour preuve le samedi nouvelle est là tozalaki na meeting na Kaluka Kabuya na monaki wana est-ce que tout ça là qui yango te pourquoi parce que Chilombo n'a pas voulu que tout ça là yango parce qu'il a voulu que biso to landaye ndenga zo féliciter ba député moi Mike na vanda wana landaye ndenga zo féliciter ba député ba Eliezer Tambwe ba 21000 bakomi ba donateur basali ba ONG basali ba nini ba fondation donc moi je suis là na landaya à féliciter bango ça je ne peux pas donc biloko wana nyonso ya kendele kuna biso tozala ngote menga na we biso boy na moi makanisi nanga vous savez quoi Joe ba vrai agresseur na biso aujourd'hui na Congo eza la Grande-Bretagne les États-Unis et la France Joe Biden de mutabengisi yo obisinga ake colloque wana siki ya Amérique ni mais na communiqué nga na tangi na moi que Joe il est parti na invitation ya Joe Biden abengeleni pour que ba la négociation na ba M23 parce que ba maître ba M23 eza ba Joe Biden donc ça c'est clair donc toi yaka te poto ko sabatu mais toi yaka poto lo ba vérité Félix Tshisekedi a lobby awa pas de négociation avec les M23 à comme États-Unis lobby to moni na Bunagana nini réunion e bandi kuna ça est que on interpeller bisoté et go lobby la biso quelque chose te quel conseil et là on est proposer na gouvernement na biso surtout na ba mort ou ekufi ebele après la pluie catastrophe naturelle mais au expliquer vraiment expliciter je crois que bateau ba kolanda biso ba comprendre mais proposition nini ko pesa parce que bino ba nouvelle là vous avez quatre na ba proposition voilà vraiment on vous félicite donc au le banni. Merci d'abord pour lingo yebi ke biso to proposaka parce que toyoko la kisabato lo lenge ya sika la politique politique ezate que pour causer une résistance ton opposition il faut déchirer il faut ko finga non nous il faut réfléchir il faut critiquer là il faut critiquer il faut proposer aussi proposition na biso to zongika na tribune ya notre excellence Adolphe Mosito to bengaka le visionnaire du Congo ya 2015 na 6e tribune na ya lobby ke Kinshasa ekomi ville ezaki à 6000 personnes à l'époque mais aujourd'hui nous avons plus de 20 millions de personnes à ville à Kinshasa et plus de 20 millions wana nyonso baza na espace moko baza encombré donc il faut lelo to désengorger ville à Kinshasa to même ville à Kinshasa place oyo bato bazo vivre te lokola des communes na biso oyo eza inhabitable eza Ntsele na Maluku. Donc c'est à notre l'État, notre gouvernement d'aller à construire ba logements sociaux kuna,
à construire des centres d'activité, des centres commerciaux, le la Victoire, le la Gambela, le Matete, le Grand Marché na Gombe, à même kuna. Il faut la 6 des centres d'activité à Bongo. À Tongango place babinga Daipen, à Tongango na Maluku, à Tongango na mboko nini na Mbankana, à Tongango na Mongata, à Tongango na Dumi et batongi na mboka moko Kiminga Kombo. Kiminga Egoya atongi 6 centres d'activité commerciaux ya makasi kuna et ba libanais obaza ba indien ba ketungo ba kena ba magasin na bango kuna omona ke mutaza na lemba ba congolais te bandi pardon ba congolais te non ba maison nyonso biso économie na biso eza esima mena maboko ya ba étranger ça c'est connu de tout le monde ba indien wana ba libanais tout ba kena ba magasin na bango kuna vous allez voir que les Congolais au basala pas les Indiens ils ont banda kukuna. Au moins que ville na biso côté kotikala na espace et l'État a profité à urbaniser ba commune etikali koto. L'État a profité à assainir la commune na biso parce que espace kotikala même nitio pour que assainir toi urbaniser ils a très difficile à cocater. Donc il faut amener maintenant batu kunda na commune où ils non habitable pour que batika espace koto pour baya ko continuer. Ça c'est conseil pour la ville de Kinshasa. Deuxième conseil, non le bela pour na makambuya ba agression. Puis à est je crois que na kolobananga on a lobela mingi mais oyo tozo regretter ça oyo espace grand bandundu. Oyo communauté deux poids deux mesures. Pourquoi batwa kukufa na bandundu mais silence des morts na chef ya gouvernement na biso. To mona taba action moko te soko komi na monga tande konanga moni bana mikendenge ba kolala mbule ebetaki lelo bi batwa kufi na Kinshasa mais kende na monga totala ba ko zanga ba bash parce que bazo senga même ba bash ba tia banzete ba tia ba bash balalaka mais mutu akopesa bango azate tala oyo grave oyo biso to kama ministre des affaires sociales aleki na briefing na bango basala na ministre de la communication batunier combien déjà ont dépensé pour na ba déplacer ya espace ya maindo mena bakata abi chiffre ayebi na motute mais voilà donc ça veut dire que ba s'intéresser na bango na ba déplacer wanate. C'est pourquoi tu as lancé appel. Moi, je suis le cordon, il y a jeunesse, il y a espace grand bandou. Tu profites de bisa batu nyonso, ba congolais nyonso ke. Ba kufa na este, baza ba congolais. Ba kufa na bandundu, baza ba congolais. Biso nyonso toza ba congolais. C'est pourquoi to simba na pour que to sauver pe bandeko wana. Surtout ba ressortir ça espace grand bandundu. Boya dimanche et samedi toza na réunion awa na Lemba. Torotia na ba groupe na biso lié boya to sala réunion to yeba qu'est-ce qu'on peut faire pour te sauver bandeko wana to sauver bandeko wana ba ko kufa ba déplacer bazaka na monga tate bazati na bandundu ville bazana kenge bazana téléspectateur nini parce que to komina suka bandeko pe ba mona il y a aussi des gens baza pe ba dibanda mboka ba ko soutenir pe bandeko na biso to mona état au bazali to kenda sur le terrain en tant que média. Nazo promettre yo après le 22 je vais vous faire signe toujours là président ya société civile ya espace grand bandundu que je salue en passant les papa Tantoumei azo voyager lobby parce que les corps ya monseigneur Edouard Mounounou et ko ezo koma lelo na butu et ko lala na cathédrale to lala wana et lobby na 10h et qui quitte parce qu'il faut ba kunda na qui quitte ya ko kende na délégation wana retour na ye je vais vous contacter to kenanga na ye to kititi na mongata to kit omoniti na maluku ndenge batu ba ko kima ndenge ba ko briller bandako ya batu parce que banoka nsaka ko suka kana kwa mutu mais lelo e comité na Kinshasa oyo batu ba ko kufa na Kinshasa ba déplacer ba ko kota na Kinshasa mibale ba kufa ki awa na Mombele c'est lelo toza mercredi ba kufa ki samedi na Mombele soko yoki na ko en contact na ba déplacer wana oyoka bango lolenge ba ko lela ndenge ba ko pesa explication oyoka mawa c'est pourquoi ba yebanso bazali awa na mboka bazali banda ya mboka o bolingi bo soutenir bo sunga bandeko wana bogoleka na nzela na biso pe y a pas de problème oyo nyonso za na posa amona pe a vivre oyo biso to ko vivre akoko contacter biso na plus 243 89 79 06 351 89 79 06 351
au contacter biso pour que tout ça là quelque chose. Et c'est pourquoi je dis les samedis to kutana na lemba pour que tout mec encore réfléchir pour la semaine prochaine. Tozali ko kitana ministère et affaires sociales. Comment expliquer que hier azozo charge ya ba déplacer musuka parce que na Congo mobimba na est kuna tozana 372 000 déplacés. Mais il y a 372 000 déplacés. Mais na espace gamba no nombre yebanité. Tala injustice. Donc, si les autres ont un espace grand nous bateau, baza déplacer, baza combien besoin banate. Pourquoi? Parce que l'État s'est intéressé dans côté. Yango biso baye, tous ali ba ressortissant espace grand nous. Ba congolais nyonso biso to ngai personnellement yo yebi to marcher pona bateau ya est. Les autres ko senga bateau ya est, l'ouest, nord, sud, tout ça la fait quelque chose pona ba déplacer à grand bandundu. Tout ça là quelque chose c'est même eux ko ya wana to kitana mongata pour que tout le monde va déplacer o nyonso alingi ko contribuer dans conseil na matériel tout numéro ya wana to pesi bo benga biso pour que to yeba kosunga bande ko na biso ba déplacer et tozali ko senga kimia na espace Grabandum. Merci beaucoup. Oyo nyonso parce que na ba dignitaire espace Grabandum. Ba dignitaire na biso biso ba jeune to ke bisabino parce que to yo kaka main noire mais main noire wana to yeba te banani. Donc biso to na ba dignitaire nyonso espace Grabandum. Parce que silence na bango yeko bangisa biso biso na banu to benga bango banoko. Ba binoko atazange mbongo mena tonga ke na obeta ngonga po bana kasine balamuka même oya biso jusqu'à là ba obeta ngonga te. Ya ngona to mona bango suspect. Donc to kutani samedi na réunion. Mais pour l'actualité ya mboka, je pense que le gouvernement na biso la kisi ba limite na bango, gouvernement na biso la kisi ke baza ba incompétent pour la gestion ya Kinshasa Ngobila à la kisi ba limite na ya to moni na misu kazali ko kokate et puis mobile mutoza na urbanisme à la kisi ke aza wana pour na népotisme pour na clientélisme pour acha bana na ye na bantu wa société mais pour na ko gérer mboka te. Voilà. Merci beaucoup, mon Ambo Kamak. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci d'avoir accepté notre invitation. Merci à Kabouya, derrière la caméra, à vous, chers abonnés. Attention, Di Congo Télévision, Tosololi, Maïmatali, Mboulao et Betaki. Odenge bako benga catastrophe naturelle, mais ebomi bato ebele batiki mokili aujourd'hui à travers Mbulawana, boki explication ya mwana mboka, tosololi pe na bosangani ya Bayi EAC, FARDC, MONUSCO et puis M23, Lisango basanganaki pona koluka kimia na o etali ekolo Congo. Donc restez branchés à la chaîne. Merci à Kabouya et je vous dis au revoir et à la prochaine. Bye.